Assalamualaikum. So, satu apa bantai komisus bolan lagi dia te. Lalu dia kini makan buat dari makan buat saya sanjut. Kita makan buat buku. Iza batu komisusu, bazo kami tu misa makas. Bazo lingal bimela bilo buat buku kute. Bunga bimela banjeta boleh te. Ikan cebu bisa menolong anak anak yang bimela banjeta boleh pro ni. Baza barang kita bazo iba makan. Nen natang wa kalabiso toboti na wa papa. Toboti bango, tumela wakisa mbele tu. Tumela kaa kukoko. Mwana sali siyefe, kubukile manyoko nyoka. Uyo uchi mafuta mbilo, uyo kupakula. Kupakule na mzoto mwana siyefe mbina dana. Mende ilo mwana suka suika siyefe. Suka lali na mwode zuru na ntaku. Mwana ibendi biloko nyosi dana mzoto. Asume ya kisi bambu, mwemba upese siyefe siyefe. Uko mwana hospital, tabo kende kuno. Mata makile zati, izaki awe kumi usika, adumu si wambo. Ina tangu na biso, biso wambo mbadi mabati. Tumuti bana na boko. Lelo bana dota lisa bango, soko zana ndamu, iza amua mbali, iza amua amua si, soko ulingi mwani boko kubazo sana ndamu. Kwa banga wanjeta boloti. Kwa bolota mwekoti na njoto mtu, uza amua mbali. Umona wa trompi na wekoto kota kwa seksyo, kama sube komasyoni, disse que o outro mulher já ia bater o que me atrafeixou o que ele bo o que ele bo os homens devem saber bom o João naquele só batom atrafeixou o nosso anga boy o ia para andar me atrafeixou isso se lá men zeta bolo lutando a continuar batom aquele a bomiti batico a malari não só nessa na suba nem a suba moana moça por o mona a volta me pensa pensa que muito o aí o azul ibal vamos susu Azuri bala te azuri tamu la pam pam. Yo mamu boti ya kumi kwa boti na mbongo boti na ribala ya azuri tamu la pam pam. Isika azuri tamu la, bemi bala azuri tamu za azuri ya bate ba zan denga nini? Kola Monica anzuri toka azaka mumbai. Bemisuto azuri la tabilo kwa zanga tina. Kwa mwanamwasi azuri zemite. Ayemite mzee nini asaraki na mwanamwasi. Ebele to mwana ngakuto na sare sabangu deja. Mwana mbali akiko zo mwana mwasi na 4 babi manaye njoka azaka na nyoka nkao oya mlimu wana bandoki wana tangu basangane ni basangane basisi mwana mbali ta mwana mwasi alonga mwana mbali ayo koboye na nzoto mwana mbali isui njoka nyoka wana azaka na mweza ya mlimu isui ya mwanike bana bazo tambola mabe mebi soto tambola bongo te Mwa sindenga sali bongo. Soka kedi mbali. Nega tamboli tamboli. Mbali wa pesile mbongo mwa na batwa sabu. Mbali akota a. Akota a. Misa waparate ole mbongo. Mama le papale. Me mwa na zogota te. Parapore. Kombi kuzonga. Misa wapa mbali akoyo. Nani. Mwa sabote te. Mama binu kwa sara. Mwa sinangana bala binu mbongo. Misa fote ya misa waparate. Mwa na nde azake tamboli mbe. Wana siko wamona azaika na ene malamu na nzela mwasi wa mama boteli imene tamba na mabili leke kwa baby sayo izape na defwa izali mwana mwasi musulipa koli ne normal meto ebika mwana mwasi suki akoli azwaka sekre miso wa papa na wa mama poya mwoto kabula kabana mbeto suki mwana kukisigiza ya kukisi neva faza anambeto ye moko po neva wana na seta na siza Azo mwana niyo sudino wa mama papa kwa zao sana mbe. Mwana soka kusika adiza, abande o linga deza. Alinga, alinga, azo linga. Lika mwangwa zao yeba, mmetanga ukola. Akoi normali azo libala malunga. Abali tolewa mbonga, kena libala aboti. Aza hako tali sayete, ke mwana zani eni. Nandenga miso bukoku, ndenga miso tokoli. So ki mwana mwasi, afa zao kola, afona funga, lagena zela basi. Kwa mwana mwasi aza mwana mwasi kuna talaka ye. Isika aza kufa mwama ya aza nini. Mwana mwana msusu alibu mpasi aza kwa alibu mpasi mwana mpasi. Mwana wana aza na nzelate. Nzela basi aza ya ukama. Kuna sale vila kwa mkoko na fomwali ya nzela. Aza kola na mwana nzela wana aza kola kito. Sukia kele bala wumona ta mbali. Bausangana mbali wana ndabu tibana. Na mkoko kako. Na wakisa mndela. Melele kumi, kwenye hospitali, kwenye zoba tonge infeksio,
Oyo komela mwasi na mobali. Osa mbe bobota te. Kuna ngai. Dena yeko ya bukoko na banda bukoko na asya mwana. Na saka fweza lakena na saka na seta. Po mama kufi, papa kufi mutakoboko la nga zate. Teliko mnoko na bisa zaako sala bukoko. Azuinga, imuta zaako boko la ngai. Azuhi usama msala uu, azuhi usama msala uu. Tamu wae wakufa tiki sunde kwa nae mwasi. To kontinuye suna msala wangu. Tiri tamu na goti na komi mama ya bana. Yango na zo landila ka msala na ngako. Kole lena yebamu. Apa na zo perite mungu tuwa mwasi wa zaka abota kate. Na upese kisi lipesi late. Kezu waka mlanga kisi kenome nikolo bota kate. Te eza bongo te. Nebola bongo te. Suke eza bongo munga ngate te mutu. Asali ye viziti penza. Alubi na juu na tatali na gitara tala o baki se yangu bokera mwa sina bara yeye mwa sha boti. Kuna ngande na yeye beli mwa na mwa sha kola ka azana complication na jamu na nzela masuba nzela basi utoboti la masuba tete masuba zama masuba soko boti la masuba mwa na kanga ma na kati mwa nzela mke mwa na kola ka bomo ne baki mwa nzela zama mke. Siko pona ngai fona la taga Natali na kosi maboma na nzela ya ba mwasi Natali ya nase tangu na osala na sena ebike nzela za kofongo msapi songa msapi fwe kota tangu na osi mbabu yeso kim songa msapi kodi te pona zana gana maboko pona kozo mikrobi ya nzoto mungu msapi okote te esika nzela ezali na klasi ezalata na zo tali saye tala mwana mwasi za akabo mwana mwasi za akabo mwana mwasi za akabo ite mwana mwasi za akabanti te. Wana eza ere. Umoni mwayo zozembe zate. Ta mumbali azo mata awa. So la bini maye mbali kweya. So kwa zape pani. So la boti ta mwakobi mama ye kweya. Mwayo zozembe zate. Kona nga ifona zongi sa ye aza la kutuduwa. So kwa zambo ye fona la mwasa aza la kutuduwa. So kwa zape mpanzi fona zongi sebo. Na fongwani nzela, nzele mwona ni. Ta mumbali azo kota wa maye na ye ti, ezo ya ti, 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 ti. Na place vanda afa pena ofongole nzela wana otala liboso bande liboso mwa mwasi ya bota elo ba liboso na yoka na pona na taka na kwesi na boku yoka mwasi moto po biso base elo ke sofa kabiso moto soki mwa mwasi azana moto te mwa ya za penza penza sofrance ya mobale zake wana penza kwa za pasi mwa boku na biso uzana moto bobote uzana moto te uzana mali mali so na latiga tamo na taliye. So na bimisi ga, na ebisi ye, soki na infeksyo ezali, na lagisi ye. Omona miyoyo wana ezo tanga na nini, na ga, mwoni mama lali nago, nukolo oza boi mwayo ze ezati. Oza kufi infeksyo ezali ye. Wana siko pona ngayi, na wapongisa ye, na sale banzete kwa tokisa. Kusa mwa kiti mwoswa. Na tokisi banzete. Kusa mwa kiti mwoswa. Kusa mwa kiti mwoswa. Ok. Kona tokisi la ye banzete oyo. Nzele oyo penza soki ekoti na likumwa mutu bamalali nyonso akutaki na nzoto kwa bomango siko alongoli esalite wa ezalaki nango na libumu wana elongoli nomba miyoyo yamemebe ezalaki na mukongo aswane tio na de maladi wana atekta imoraiti po imoraiti ndeye mutu abangilaka na likongo ya mutu apa infeksio akota infeksio akota andeni soki nzela se fongwami ya biso basi ya masongo pe fongwami. Tangwa ke vande sika nyonso kova komi nzela eza polele infeksio pe akokuta ye wana fa kota ka na nzela wana oyoka mutu ke na toile fale osumba eza te bandi pupu ndenge ozosala bongo mipepe wana okutaki na toile ezi ozonga fo salite ebimite mwa mutu akomi kotungisa olubumu mpasi oboyi nango mukongo ezali ke penza mukongo ya pamba ntango mutu azosala banzete oyo po banzete oyo euti mboka biso na bamboka banzete bakimu na kapamba pamba te. Fo ye banzete nini ya malati o bamelaka ngo te po telte mutu ne soki eye na mboka fo tokisa ngo eza na gasi nango batimu nango te ndenge nzambe alona ngo na ndenge ezali soko ozwi yango yekotokisa ngo na motu ngande na tokisaka milangi pe na lokotaka te mpo nayebike na tetaka malari nayeba nzoto mutu eza ndenge nini eza teke na ta na mikroskopi te na mukoko nanga na ndenge nayekola alakisa ngai yango na tete mutu infeksio. Tete moraiti bazaka bani bale bamusutu pe infeksio omona ekoti ekomi tula twa malade ye nani gramatisma ekokota ekomi kolengisa emakona akosima malade wana eza imoraiti na infeksio bato bafongwali nzela ava gramatisma ekokota po yavandaka na bazenu
ayo ko vanda na mukuo oya mukuo rhumatisme rhumatisme avanda na mukuo mukomo sikoyo akotisa bandu bimsa ma nimetepewa sio tota kila rhumatisme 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 sikoyo mwana kama malade esa la pass bon fona pese kisio sala meli kisio tamu na pese kisio kweza ibandeli ya ya womela bakisi amele ala ise fo amele ve mo mi bate po banjete za makasi après avant mele ngo fo za la na tre bi lo ko akoni po so ga ju amele ngo ka ndenge za ka bo mo na naliete akoko sa ine ri ta banda so ga mele ki amo neve ti dize la moni lo ko akoli ate mo na mama kasi ya banjete mo to na ko ko je ti se sale ya ko i tamu azo mele kisi de mi fer wana ayibi ke bi lo ko na wale za le so ga le ayibi ke kisi ndenge kiti wana po za ilo ko mo ko za de kisi ne ko ko olia ki olia ki olia ki olia ki après ta mo mena kisi deja ilo ko bi tema mesi ka malade mo la ke fwa mena kisi mo après azu me lo ko ali lo ko la lieve kisi e ko za la ya mo ndenge kisi ko ko na nani mo re ide ko ye za ke ya mo mona mo to azu bi ma mo somba kisi oye zali bat mtu mususu kwa mwona imoraidi azana mwona mkongo ekata atine mwona ekata yaba peti ya kulia neti mwasi peti ya kulia ezate peti ya sepe ya pona mbali ezate mwona eli mwogo boye ye eli mwogo boye zongi soka mwona mbali mwaya lengle ezate te eza haka bongo te na tangu wako bota na biso eza haka bongo nukua nazana mtu ya biloko ya mpoku oi kisa tofosi na mpoku so mbali na stepila kila mkore wana fo mbali alani ngapona zosu wa vema kasi na butu mbimbo vona te koti abana balani na bamoto kwa mia 23 se so mbali aluki ngana wa pese nzoto ye pese uki aluki wepa mbali so nzoto ne buzie azo sala nina olu bangai kwa aluki nga foto to sala bezo na biso toko sala mpe bie la pasi teke mwe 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 Eza na butu tango do to la sus. Ko mi so plan isi la gite balo ke de zuro a in semen o. To bando sa ga re por men mi kolo ale lo. Mo a mo se o mo la bongo mo bale ali nga ta simbe mba mi bale mba mi sa. Mo a mo se wana. Za e mo e de makas. Azo ka pas. Azo yo ka pas. Ko zo de ne za bien de matrice za yo ki ta na se. Azo yo ka bien de so mo bale azo tu ta yo pas. Ko me la ki si o yo. Mo se mo bale. O ya za ni mo ana. Mwana bebe akoko mela te. Po kisi oyo mtu amela kango, so lazana mwana bebe azo mela ngo, ezo tepe imorei, ezo pese posa polia, ezo sofe susu na se. Mwani mwana mwasi fwa mela ngo, kwe pese swafi, kwe pese kwe pete akolia, kwa mwana msusu alia, kwa mwana banda tongo ala mkaki, lipa ya mwa me pete zake. Akeni olema, eh mwako boi fos, bifo kuta wasisa te, no, izabu mwa te. Mutu folia na zuri moko simba ko ba isitoma ifana bona kisi o eza ko isi ko to sala ki o na sala ki eza da mawishi na sala ngonde yene ni bilangi na eza ya so so na zuri loko wana na chaka sengi sengi nze poso ya mama Coupé maman. Omoni kisi moko isuzu na zina maboko. Ezali ona ko terte mu Kongo pas. Kongo isa la pas. Atiaka ezana ni ndena sali pona sala po esi sa pas. Na tie trois poso amanga na zuba nzete na ngai ya bukoko. Oye saka makasi ya mboka ya biso. Oye saka penda sola kitoko ekota penda na nzoto amu. Oye bimsa mpe. Na tie biloko mike mike bankefa bankuba bankeye wana po tia po mpeye ndenge za wana ezana bana mibale pe balemba makasa kwa matila mwase zate omona tango ozo tuta peye wana ozo pese peye mwa mbale azo mela omona yako banda waza makasa situ na tongo mwa mbale segala mbi omona ye zoto na ye tela mbi po lele bana ba osa ba misala makasa na tango wakato zaka biso to zako lia pampamba boy bana ba zako niyo kwa mtema la mumama na papa fwa boko la mwana lelo mwana ye moko fwa kendo lugo sutu bana bazo kende ko tanga banda tongwa kende ka vanda ki imoreite zo niyo kula so mwana mwana obote na nzota ki mobali
yamune na wato baboti la bango baboti la kabasi e molaite sole ya mwana funi ezo kongwa ma nzoto mbale komyo komye mkuse e komyo kokonda ye moni mwana wana peza postali le biloko abukoko oye makasi kwa bakaka soga ye bipeko pirizena ndenga bukoko apiriza longala basalte wana yeba nye bambuma mbuma wana kanga makawana mtu e kanga miyo yobe itaka mikinza pamu kusumba bando kene kina tuate zate so pirizo kwa mwana ulongwa miyo yuana kisa kwa baka mwana nzela masoko isongi ye mke mwana kwa mwana mwana mbala bando fili kwa mwana soga saibu mbala mbala msuto kwa mwana zane mwara hiti me azana mwasi na ndaku mwasi azozo zemite na kati na bangomba otali sabangomba bangomba mbala ndeba zana na maboti teme tala nanu bana ndeba za mwana mbala nzoto mwana mbala zole ako sana makasi ndeni bama inependa kwa boti sila mwasi fubala na mwasi abu waka kango nega lemba kawane za kabonte kwa ezali kwa mwako italike kwa sana sufurasi wana sana mataki mwasi kwa bunda penda mwa mbali kwa bunda soka bunda bunda bundi sima na mwa abimisu ba mai na wazana wana mkongo so abuaki mwa mai ya mwa mbali sila kati kwa mwa mwa mbali msusu amateli mwasi ya bunda bundi kwa alepeka ni kabuaki mai te mai ezate ebeke mwa na wana za makasi te kwa basale biloko wa bukoko kwa za na makasi wana siko kisi oyo kona biloko mwa mbali kwa melango kwa chaba mai nefwe za la kilo kwa mai nefwe za la kilo na mingungine wa ya mberikata wana kwe tonda ye kwa zana mama ya bie umuna soga lali ndi kule ya chaki biloko wa makasi ibando kote misa ye mkongo pia kwa sile pasi ako zala nona kwa mateli mwasi ako zala makasi ya mwa nomoni totali sili susu mituna likambu oh iba kisi nyo seza awa sina lagisaki yango eza kisi mogo ya tigali awate eza sili likambu totali sili susu eza makambu ya nani ya diabetes ya sike sike la biso batu otungi sabatu musudu wazo ye bate sike leza nini sike la na diabetes eza malari moko ya mba sike diabete yamba zo benga maladi moko bon sike ezana nini diabete ezana nini ekabulite eko kabulite ezapo omona mutu ozo bela osala fevre so otere oli oli ate oyoka ba vetis esila te ka ba vetis oke nekona na visite ke esa ta ba gizame misu mulili ba vetis otambula boy neto kwaya ba tansio mataka kaka ikitaka te ba vetis wa tansio na ezaya kwa mata yango ba zo benga tansio malari esikira na diabeti eza malari moko ndenge nini mutu akene hopital asati bagizame oza na diabeti makile bele yango ezo pesa o vetis ibilifona biloko wana eza na batu musuzu balobaka o bakosa bizo poto ya vetis wana fo esila makile fo edimine oliaka makayabu ya mungu te eza bongo te ozo bagisa kutu nde eza wana otogisi bende oliaka mungu te ya makasi sukali peko legisaka te koso kozo legisa mungu kwa mwona diabeti wana nde saka nde nini umwona fo ibe kina zana diabeti olali na butu muke muke kwa suba muke muke kwa suba ozo suba kaka kwa suba kwa suba kwa suba kwa suba kaka wana eza maladi ya sikiro zana yango ba yubenga diabeti botango salti ome pona bukoku nga fona togisilo nzete nzete wana otogisilo zake zelo na tindi ya yote mela milangi 10 mela 20 te eza bongo te na tokisilo ka milangi moko mela soki esili kende control pa munganga nga control ngai landila parti omeli banzete oyo tala na ndenge osubaka landila bavetisi oyokaka soko omoni oigali koyoka yango esusu te otigali kosuba te yebake nani maladi eza kokita kolekta ngai eneani kotalisa na ngai na yango wana visite na ngai yango wana mpona munganga ntango okenda kuna o maladi eza kutu ezomata kaka ezomata kaka wana mulangi moko na pesaki yo na biso tala nani mulangi omeli landela na ndenge osubaka landela na bavetisi oyoka ezokita bi ezokita te bokola oza mutu oyeba te ah liboso na subaka subaka liboso ntango na tambula nayoka bavetisi aboyo me ntango na meli kisi oyo noomona neti bavetisi etikala muke kosuba neti noomona ana ezosubaka atongo etani me yebake bakisi ezosimbi ngai kontrole na ngai yango wana bo iyo moko lokolo omoni omeli mulangi wana kende kuna epa munganga ntango ke epa munganga oyo yanga mpenza okolanda te kaa te
na melaki kisi na yoka kibo ochike wa yangai oke kuna epa munganga isusu kuna epa munganga oyaki kwalo landila nani ngai mtu omonani ndenge mataka na ndenge bandiko okoya malembe malembe na masubo subaka ulandeli te oke kuna o vetise taka kwa mesuba chifu ndele munganga pewa koboye te e matikutu e bakisi kutu makasi munganga pewa asiba koboye na ete kwa azo lambongwa na ye asiba kisi apese oyoko mele tango komela kuna ezongi itapi oyo zalaki na ngoli boso obandi kwa dezone anga ye tango na mela kiba nzeto na kasi na linga kwa oyoko abie bongo tana trota biloko wana ezo bebisa kwa sara bakukoko solusyo tena kisi ya mundele malaria diabeti yango wana biloko wa mungu wate kwa lela mungu wa ibelete meza la sere sere na banzeta bolo esa mantikore na yo banzeta bololo soke simbi eko sila soko mwone ezo sila te esa na sima maladi wana pate maladi wana matangi diabeti ene tension diabeti nama nani sikre esa maladi moko yangwe masa tension ezo mata mutuko beta vertis otambula neto kweya esili sakango peke bo mambuma wana na kati eso sala pase komona bongo efandi kobenda dimine nani nzoto dimine sima nango komona atango kozo swele obande ko recupere kana biloko abukoko oyo wana nde tali malade tali diabetes